Que l'Éternel Dieu soit élevé au nom de notre Christ, le Sauveur, n'a pas beauté de partout dans le monde entier. Place pour Zolanda en ce net moment. N'a pas de petit bajika chou, bajika love, bajika family, zansista, bambote na bino yangoyo, bakula kananga, bapakananga, bangoya nanga, sakwe kinyo. Yabine zaki mondial international, le mokili mobimba, la paparazzi de la presse, autrement dit, bosolo na YouTube, bana mama kula la kula muka. Bana nyango kula la kula muka, boza kara scotché. Branché cimenté na IGK bébé à motivé makamouzali so na lobi makamouzali makamouzala ka vraiment y a boire et à manger bana mama toyoka bana mama to na ba séquence ba vidéo mais makambo epe si somo nzokande makambo toyoka kake mwana wana wazalaka na ndaku ya papa na biso oyo asalaka teatre ba kaye Jésus de mbanda ka boyebi eti ya mulaibu waza na kitambo nzokande mwana wazalaka na kati ya ndaku ya mwasi na yo babaka ya Verona za ndi mwana mashirika ya solo elongi ya mashirika bana mama kolala kulamuka nzokande ye papa na Jésus de mbandaka boyebi eka na rola salaki wana ya Jésus de mbanda kato ubinga ka bakombo wana bino boyebi kaka. Bino mo boyebi kaka puka tubinga bakombo wana. Se leo nzo kande seri toyoka bakendaka afridisid. Ye na kopini na ye oya kufa mashirika pe ya sonam. Tolubaka bwe menzambi mo waibi kote batu bakendaka. So se laki nzambi oke lola. O se laki toke lifelo. Nzo kande Jésus de mbanda ka. Tangwa sili kaka pasola ka passeport ya mashirika. Nzo kanda kutaka ende na chambre hotel na Seleo. Mashirika nda zara mwa siki toko bongo taka zara mwa mkia kufa na 23 ans. Siko mashirika banda iko vibre ko sakana te mwasi mwasi. Alinga pe ko lata bando lata kitoko. Seleo lelo alubi. Alembi ko finga ye ko bwa ke ba jeto eleki se lo alobi a pimisi ba sekre nyoso tozo landanga na bino e alobi zongi sa mwana mashirika na fami na ye po mashirika tango azwaka semi aboya ka bo fami ni ba yebaka me amuna ke papa ni akufa ya lukai ko zwa ba zemi nanu avante alingia mtano sunga mamane yango akota ki teatre amuna ke akata klasi tango aboti nda pesa ka mobali famia mobali mwana mama mobali tope papa babokola ka mwana wana tangu pa yeko zwa mwasi na ye wana mwasi nda bokola mwana nzoka ne mwana na kitoko elonga mashirika ezaka na moya mashirika ezaka ya mwasi wana te ba mama ba verite bimi toza pe na basi webi ero ya na inter nana Joel webi ngo lela ka libandati. Ou benga, allô, Serge, c'est moi, fiston. Oui, bite. Ou lela, ou passe la passeport, petit. Ou katara passeport à Joël Boire. Ou katara passeport à Joël Bassin à Inaï. On a gamma S. Ou un numéro de recours dans la vie. Petit. Ou vanina au caraboué, ou qui est mission au Céléo, en 2024. Ou qui est mission au Céléo. Marama Joël et Céléka, la petite, elle est déjà partie. Gloire à Dieu, amnèse là, et pas m'ancêtre. Faut pas chercher ma tête, petit. Moi, je suis là dans ma vie, je suis à Durban, je cherche ma vie. Toi, tu viens, c'est les radio, où est-ce que tu as payé ça, ma fille, où est-ce que tu as payé ça parce qu'il a mis dans le power. Ok? Aventurier, violeur, voleur, criminel. Au cousin qui s'est moi, Joël, la famille à Joël. Zongi sa mwana Joël mashirika e pa yaba koko na ye. Oyo sombele yango babaka vérité ata lokuta te matia sincérité rapidement vérité kolanda e ka malembe malembe crescendo crescendo vérité yango elandi ndeko na biso alubaka Jésus de Mbandaka elandi ye be na makolo ekangi ye nzoka nde oyo bawelelaka ye na sele ezaka nde bombanda bombande swaka bana mama bato tomona bango to ba vedette to ba star
ba bomba makambu sa kombi moko na verre, pourquoi pas cantine moko. Bana mama nzuka nde mwana wana oyaza na poto atala même ba koko nete mibali poani binoso boboko likabana bo changer bango esprit nga kotona na mona ngondenge mobali soka boko lika mwana fois changer mwana esprit il faut linga kaka mwana wana o mona changer akabeli mama moko boye yepe sikoyo moi si na ye oyaza na poto. Umula mobali aseli kindumba zonge la keka apua nini. Asimba mwana ya mashirika Joel. Ba mama ya una rezo sosuwe loko iningana apamba te. Mosamba siku ya ndego na biso Joel mashirika. Abimi si verite. Nzoka ne mobali yo ba pasola kae. Pota uba ucha Fredi Sidney ba yiki kukabwana. Nzoka ne tangwe kitake mataki wanande kaba bomba makambupona soni ezalaka ndende kona biso sele yo mutaboto laki muningane mwasi osoko joina makambu ezande poe ba mama c'est chaud makambu zako bimakaka boyo ki verite oyo sele yo tangu nyoso ba jeto tangu nyoso ndeko na biso mobali wana o baba ka patron ba comédien akoko ko pesa batu mbongo ba finga sele o batu musu ya théâtre ba finga o mwaka soza na poto o monaka il y a un coin de la presse musu le kete de la presse ou bientôt tchara kombo ke squelette de la presse o romona so ba pesa mwanda mwa mbongo ye na patron ba comédien akome finga a finga pe er moko sele o yaobo mona ki selo ya linga kia beta yi. Nzo kandeza la kibomba ndabana mama. Kolala peko la muka. Hehehe, wana mama tomoni nani. Makambo wa grasi temo inginzi ya wa. Oo, grasi temo bakutana na bakali. Oo, grasi temo bazalaki na bakali ekitaki mataki. Grasi temo fuzala. Azala kaka na kofi. Grasi temo na popol. Batrair nani? Ndeke. Nzo kande ezala ki bongo te. Nzo kande makambubiso to bande ko loba. Ezala ki bongo te. Aunga na sake misyo te kutu na bande ko zela. Nzo kande za makambualo kuta bana mama. Nzo kande za nangu makambualo kuta. Boya kota siko Gloria Olangi. Gloria Olangi yo mbeka na grasi ba ye ba solo la kamalamu. Gloria Olangi asala kabe misona ba bakali. Eske Gloria Olangi okote la bakali? Nzo kande ba na mama. Omi kande ba tuwasala ke misona pototi. Siko ekoma na betabu na, na poto ba biro eza pasi. Bespasi eza pasi. Bespasi moko eza raso peme na chato rouge so ki kote ni nyango. Espasi ana batu nyoso ba zwaka ngo. Eza raso ba Jessica Vulu ba sale mission na bango. Batu msupe ba ye ba louwe. Ba sale ya rapasi. Eza kwa ginchesa toche kiti banda bozo sala bo sali plato. Awa ba plato e yinde la bango. Yango moni ba journaliste msusu. Oyo ndeke amemaki na poto ba koka kite paske. Kuna ba plateau eza moins cher. Ba futa ango ba $5, ba $3, ba $10. Awa plateau pozwe sika na yo moko. Ba kelele zate. Ba tumiba sa kemisyo kala banda kuna bango. Ozwa kwe moko buwe. Osala ngo mwa biro na yo. Osala kemisyo wana. Popo louwe place. Awa eza ka jete. Place wano ko louwe. Oro futa elektrisite. Oro futa mayi. Oro chape wifi. Sikoyo ezaki place moko bango nyoso ba luwaka batu na batu bayaka na tour na bonde kaka awe zalaka sal moko so bochaki matanga na poko na tongo ekomi église awe zaka bongo sal moko bo e bar na butu fete na butu na tongo boke ko yembela nzambe bomona ango ebele grâce sikoyo yaki place na mobali na ye na basal wana fali pou papé aleka be mission na basal wana oyo bango ba luwaka. Donc mutu na mutaza na porte bakali ya Monica Grace Temo kende ko filme Grace Temo po luka polemiki yo bakali o akapenda mukanda te mukolo bako nika yo penda na ndenga solo okola papoto 2 minutes ala pati yo na ba lapisi yote bolanda sikoyo Gloria Olangi aye koluba makambu ndenge elekaki poni mulubulukila akaba ninga makambu buluka akaba rankin bakali. Est-ce que yona grâce temo bosi bo sale mission?
Est-ce qu'il y a une grâce de Bobo? C'est le macambalo bara souriez à la solo. N'a qu'à ma route. Oh, yo, grâce te ma salé linga o jo o yo pona soma ki ye. N'a ebisi e grâce. Dans yo lingo pe sa batou raison o baloba ki ba kose la kwa macambutu aliboso ba mona ki ona kofi o to sa video na bakali n'intere ni linda lobi nan la vérité. Allo, Maglo. Maglo, lingo leka, na tche ona na privé, lingo leka. Expliquez les cambangons montez au pela moi et Maglo. Allô Maglo. N'allez qui si. Allô Sarah, yo kanga. Très bien Glo yo langi. Mbote mama wale. Mbote mama, na pesa to balanda biso mbote, batinyo so balinganga, ona ba ofinga. Na pesa mino mbote bonane faire da bon année ba auto mon to mien ana kite to sola kite bon année nous pas les 31 le 31 janvier ça va makambo na ngo bana boya kota makambo mais cette fois-ci to tika lokuta to tika lokuta bakali so ko banga ka nzambe makambo na zolo ba yako contredire nga mama lo bana sara na tie biro na biso na preuve na tie fire basket partenaire manga na tie ya popol témoin na tie na garçon o la fungola ki grâce à porte na bureau wana to mona ki na vidéo voilà za ba locks boza mona mo za ni bana ba awa mais à travers na bureau ba jazz OK ça remonte o moni bureau wana e kangami na bureau na biso OK e corona na biso soro le ki bureau na biso ndo na bureau na likolo na ngo bureau ya migue. OK. Bureau wana ezali bureau ya ba jazz ba sala ka jazz, ba Michel, ba Matope, ba Nelka, ba Pamela eza wana. Biso tozo za batima moko biso nyoso. OK. Ma mnazo dikie na okote la mutu na ba makamba so parce que congolais ana lokuta mo ya mabe. Ouais ouais. Grâce ya ayaki bureau na biso na ya popol. Ya popol to tafara na e plateau moko. OK. Biso na ba popol to za plateau moko. Popol aza présent sur la journaliste ya poto asa la na plateau na biso. OK. Plateau o fali asa ke monsieur za plateau ngana salaka. OK. Iska ngana salaka. OK. Ba yina na gracia wana. Ba fa ya temo beto sur la bureau na biso temo. Popol aki apesa Michel. Mbote Michel azali chaîne oyo. Aza mkolo plateau oyo ba jazz ba salaka. OK. Badez ba salaka ake kuna na gracia ba bibi na biro na biso ba ke na gracia tango ba koti na biro na bi biro ba jazz ba koti bakali to comprendre non lando bien ba koti bakali gracia ba lingi ba bima abima libanda ba kala ba ndiko sinape gracia boy ba sinape OK ba kala sala ngo andiko sinape gracia sala kwa kima aoseka ndoko ni garso wana aya fungoli gracia porte gracia zoni na bureau na biso ba yisi bakali ko publier video tete bo ba problème ba kala lo video tete na ngo tinde lango jazz ba biko pigina ngo te muta zo boya na ye puko lingo sala ngo bongo soki na zo kosa bakala au de mantunga ya popola de mantinga fire basketo de mantinga garso wana za mona ba koto bo tuna yeso na kosa muta fungoli porte za garso na za réalisateur cameraman ya bureau ya ba jazz o ba salaka. OK eza o eza wapi te za na bureau na biso na scène de na porte de Paris grâce à qui naya popol bakala moni grâce à atomboli téléphone abandi ko sinapé grâce à to kima naye grâce à moi meminga ba pe ki si to bakali ba si bakali ko pibia ngo te bakali a bouyi so na ko sa bakala lo na ko sa tout ba za ba temo na tio na tio temo na tio ke fire basket na ni partenaire na nga temo na tio to so ba temo ba da ki wana na mwana wana o afungula ki porte aza réalisateur cameraman ya jazz moi na wana za réalisateur cameraman na jazz la kené ko pe sa Michel Mbote mkolo plateau ba jazz est-ce que ba jazz ba luwa plateau ba Nelka ba Pamela ba tout ba luwa plateau kuna pa miso tout ba biro na chose esika moko tout ça miso so bâtiment moko ya ba juste to luwa so ba biro esika ku plateau esika moko biso na se Miguel Kolo ba jazz pembeni ba to pe pembeni biso to za to kangami ba biro lo pa moko mais ba porte ba chambre
Mais ma chambre est différente, je peux dire. Et ça, le coup, ça va être quelque part. C'est faux. Tout le monde est solo. Nani, Nani, ça va être solo. Quand tu as la mélodie, Aza m'a dit, mais comment on a le bon film? Bon film, on a le bon film, on a le bon vérité. Parce que nous avons dit que grâce à Jean, il n'y a pas pour toi, grâce à Ozon, on a dit ça dans quelques jours. Mais qui n'a pas pour toi. Nabiro Nabiso, ne va qui pèse à Michel Mbo, Mbo te bakala, n'est qu'au sinapé. Adi qu'au sinapé. Hein, tout le bar à vérité, hein, mon manteau, l'ingaté, tout le monde, le roi Bolingara, mon tout, et à ta salle, les camouzés, le coup, t'as comme ça, mon cas, bon, manipulé, mon tout, bon, maman, tout, non, pas jusque là, bakala, ou des manchots, que maman, ma soeur, à l'eau, t'as pourquoi jusqu'à ces niveaux? Pourquoi? Ça quelque part tes en abiro na bato ba yebi mwana wana zo fota mwana cha bato ba yebi baso ke mwana wana sala rawana bato ba abiro na biso ba ke mwana wana sala na biro ba jazz asa réalisateur cameraman na jazz e ba topé e ba nel ka bato nyonso wana mwana wana mobile azane ba na ba koto. Merci beaucoup Sarah. Merci Mago. Oh landela bébé, merci suka wana koloba mingi to bi mam pepe mama boyoki. Si on a bateau, bazoa au Kosarabino, grâce témoin à Nazemi à 3 mois. Jazz a mon aigre grâce témoin. Pourquoi Jazz a salé mission te grâce à Nazemi? Jazz a ébi que grâce à Bimana Popol. Omani ba journaliste nyonso. Basolo laka. Nyonso basolo laka. Lo baba o ba na ba problème na bango ya bango moko, mais ba journaliste ya moi pas si basolo laka. Présent à l'ikamoko et se naka ba tu ba yoka na basolo laka. Siko yebisanga. Batu ba oyo akosa bino na internet grâce te mwana zemi me jaza moni grâce bango tu bazaki wana ba mona grâce te mo grâce te mwana zemi te bango nyoso pe bazawa na ba bi ke grâce a mwa sa popol avant na popol mais o mona na media wa yango e token de peto zonga boluka nini ona nzoto a grâce o boluka bozwe loko moko o boluka boko kate e po ata ba harcela ka mutu ata ba landela ka via mwana wana te boko mpe ko revisi. Yango ye mutu ezaka etoile na ebo banda ko salela sikolo ko letoile na elongwe pa na bino azwi subasima wa bo lukika mwana wana subasima kende bo salinyoso bo subasima ke azwi ne popol muninga na eka mapandi sangoneti ye mama bo komi susu eza popol te parce que bo mona ke leve l'alcoolo bo mona ke niveau l'alcoolo e komi susu eza popol te ezandeke biso stolo baki meso ke za popol isa ka popol so ezandeke ezandeke ti yo loko ni bolukana mwana na mukia za leki na bino nyoso no harcèlement ileki ba mama fopeto lobaka sikoyo abalate abotate do avanda ka monzemba pona bino yako ko matate pona bino yako ko ngenga tena mokili mama bangwa botela kiende bino mama bangwa bote azale kina bino tata mwa mama moko eluko ni ko harcele mwana batu bo eluko ni ko landela mwana batu tina mtobo te obike mo media pe to za an injustice makasi communauté pe mo to za injustice makasi mwana na sal bangoni aye po to tumoli bangote amelia li place a lix et ali bangote bamba futela ke facture te azana copain na ye sikoso ke za popol copain na ye sokoso ke za ndeke ya bino nini a bino bozozo ba mibali ya batu bozozo abali ona note osi otie nga komona nga merveille lipa olati mobali ya batu kombwa famille na bango abali yote elokote bobotate bino ezo sopa binote bino ezo sopa binote mobali avandaka na pays moko na yote to avandaka ndako moko na yote wana ezo sopa binote meya yaki na mobali naye bomoni bangwana bazozonga na mope Kinshasa bakomi na bango Kinshasa eloko nini na via mwana batu libala ngwa subasima bino bolobaki atiki na ye siko bolingini bolibu boma ye. Mama abangwa zanga ye. Abote la kie bino. Eba mama mama msue kwa mande kindoki. Manike yo pazu mobali te. Manike pe wana soko pema na mobali na ina kulakisa bino. Yango pe lelo mama olive. Maka mekomi kita kitabola nda kuna mama olive azo kangi sabato. Omoni kande kolala kulamkalo kwa ba moni fatia zui deze manda.
Loko la bakomo muna ke basola na mama Denise. Ba ibite mama Denise yemo akena kotika ba gâteau ya ba joyeux anniversaire kune pa ya ya nini ya Kabila. Bo ibite makambu ndenge lekaka. Bo ibina mnote soki Kabila mutazo gouverner kaka mboka ti lelo. Bo yebina binote ale. Bino na bakomo finga makinga. Yo moni mo président Abila zui deuxième mandat. Abengani makinga na Kabila. Bo moni président Abila abujaka Kabila na makinga. Prévané que Bibi Kapinga ou Azalaki na équipe nationale. Bibi Kapinga a finga Tshisekedi de Azalaka na mboka wana kimate. A côté la ka mama Kinga. Yo so mona Tshisekedi de tinda baso da bakanga Bibi Kapinga ete ya binote. Ete ya bino. Ba journaliste ebele o bazaka bata mama Kinga. Garçon mususu na bosani kombo na epe ya muluba peka a finga Tshisekedi de. Azaka na mboka yo soma Tshisekedi asakangai Bible bi est nature et enseigne rabino bino nature et enseigne rabino te eh bino bo muna rate ke mama Kinga bato ebele ba finga Tshisekedi ba na mboka na pe basara bango eloko te basara bango eloko te basimba bango te bo landela pouvoir bo fungola miso Bibi Kapinga we équipe nationale matara kitara intouchable na kini afinga Kabila afinga Tshisekedi tongo me di pourquoi bokota na kati ya banini ya Bibi Kapinga a critiqué Tshisekedi tongo me di pourquoi vanda na Kinshasa a pesa rapé position na zane mutu ya Kabila bosi bomona bakanga Bibi Kapinga bino bofinga batu dans le vide hein? Si ko bozo tela ba video ke mama Kinga azo lukisa batu mususu ba finga ki boko yoka ba ndeko mususu wana ba video eza mibale boka nanu ya liboso boka nanu ya mibale ba mususu ba kimi ba boma bino kabwe oyo bino bomona te mamu national chala mwana e pesa bino le santé azaka mutama Kinga mutama Kinga kufara te mukola yembela kaka Tshisekedi mukola yembela Tshisekedi tanga bandai ko yembela makinga batu ya Kabila ba finga batu ya Tshisekedi ba finga kai ba loba ben sanite me ba boma ete ba finga eto muna ba luba nde bazo finga mamu national to muna bango ko finga ko loba ben sanite me akufa kate me mukola yembela kaka kaye Tshisekedi ya bengi mukwa tombolo Nzembo wana nde boma ye akota na serke allez-y comprendre le quoi nous bokabata senti mabo fungula misu banani bazo gouverner mutu nyoso asimba ka Kabila to mama Kinga azana kacha mboka wana baboma kai simba no Tshisekedi meko simba tena olo ba mulo ndinga mabete bande ko nango bozaka ba tribaliste boya awate na zo fungula bino nde misu batwe bele batu na biso idepes bandeko na biso bango na basala ka parlement debout soki penda pouvoir ezaki ya bango nde bazwa ba poste nde to mona ba onli kolona likolo papa na biso Tshisekedi ava banda makambu na eta bazwa ki pouvoir ba boma bandeko ne so 20 ya baluba bo ebibembe tandani azaka mobali ta mso azo supporter ebi makambu na supporter akuna botika bifingila ya mwanza bo kufa na bino pamba bo ebi politique nde ezo kendete makamfeza kana vie mutu muso azo dirija misali petit a bomba atala no banga mutu aba abatamio mutu abatamio alekio na mayeli mutu abatamio alekio na mayeli umuna te bango bavana na Kinga kati ya munene bongo na ba parke ba tia ba lion na kati biloko tala bino boluka ka ba bil makambo hein bokasa makinga za puissance sote na ngwa ko sibino president ni na longwa na mboka vandika na mboka wana ata na ba poto a part na poto kuteza ka mwanda mu me ekoma akake ba kanga ye ba sambisa ye bolimbisanga nde na sali mwa makele la kumache bo. Bino mo bozo landa video siko. Kindo kezo sala bino oto nini. Bozo finga mama Kinga na mboka wana. Bomona bi bembe lala te. Na nenga mabete bande unanga bomi bate la. Rezo sosu eko mse bino na ba nivo msu te. Lelo yo. Bino moko bolanda lelo yo. Bo
landat video yango bakomi okanela bino bo suka api bo kende wapi tango ba mida ba suko la mama Olive Vincent yo zaki wapi Vincent na kote a moi sino miniature parce que sonu ki problème nanga ngai il faut o convaincre nga il faut kata partir na fingi mama Olive ozong sa na télévision ozui sou orpheline na yo wana nyes na yo bozongi na émission boni nga bo bimisani ke belvi mutatinda nga belvi ana capacité na pouvoir otinda nga bino komona nga na unje nga bozwa nga neni belvi ana monopole otinda nga émission e bandi ndeni Tango yo zwa yi courage yo sa la nana bodug emission na atinda ki yo. Maman Olive. Aboni boyeko. Batu ba o respecte bino to komi deja ba mikolo o uto balo za na mwasi na yo za na vi na yo za na foye na yo. Po anyo lingo se mela na ba poto poto. Paske nga nye sino o asali na plateau. Eza o yo ebisa ki asala yo vando kanyi mouno ko sali hipokrisi. Vincent so bimi se linga video te. Moi sinon on m'a miniature na la kayo parce que tant mon bateau balobela si la baleza ki maman Olive ba ko finga maman Olive ba ki o finga yo biso ba to kote la maman Olive biso ba to kote la ki yo o yamba nga ni mission po ani po na expliquer makambo ngoti po bozo sepela tende ba ta si la ba o finga mère boyo ki kuna biso te Mama kinga zo kangi sabango. Muto nyo swalo baki ipo na makinga. Na ebi kebo vanja na bobi. Ah, ni solango ebandi ndenge nini. Ezala kindenge nini po mama kinga kangi sabango. Na zo tia video mususu oya tandres bidinga. Komsa biso na binoto landa. Makam nini zo leka sur les réseaux sociaux, sur le net. Boyoka ebanda kindenge nini po ba finga mama kinga. Toujours ba conflit oyo. Ya Bela na ya famille Bota na baba kuku donc de chaîne wana nde mutezo binisa makambo lokola yeso ki famille Bota longwa a longwa pembe na makinga lokola sikolo muto atikala kuna sila e pesa mbutu mbutu akosakana te bato mususu balobi famille Bota longwa ki kuna Mama Kinga benga na pembeni na epo akendaki kuna na mosinzo akendaki kolinga mobali ya batu marié kuna oyazali na ceinture ya Mama Kinga alingaki marié siko batu musu basaki be mission balobi o bongo akende kolinga te Mama Kinga ya kabela batu mibali ti akabela ki Ariashu ndenge nini oh batu musu babi akabela Ariashu mobali bon Bato so abio Mike aki silbate, me Mike aka silbate, tazara na mwasi na e Mike atika e na bebe. E pui mama kinga mtakabela ete. Bango bayaka kop. Bayaka kop. Kote mususu balubaka bayaka kop. Kote mususu ariashol baka makinga mutapesa ye Mike. So ki pe Mike mtakosa kaki azo luka mwasi ye. Po makinga bale la ye, yango makinga apopozaka Ariashu po bali ya mbongo. Li bale zalaka ya kop. Batu bautaka na kop wana ba frapere ka ya poto nde mi bale ya poto ba nga kusala te. Tangu makinga zo pesa su mbongo te, li bale sala nini ba panzana. Oya kenda na gauche, oya kenda na droite. Metro yuka pe ye, tandre si bidinga Yako ye bisepso pina makambu wana alon e alarge. Ndenge nini bandaki, ndenge nini bakomike, makinga ako mago lukisa bango, bazo lukisa kutu fimo babi ya sakatisi Brazzaville. Bilo mobo ebi kuna nagichasa ufini mukonji amu kamati. Bazana bango na ndenge zarate liberté ya expression te, ndenge pso to zarana ba liberté ako loba, librement, bango bazana yangote. Alors, bon me kaka, ko kebi sapenda ba lole mouna pinyo paske. Mama Baba de la frontière, bon te rose à la veille. Bon poste ma photo ya yamsi, bon poste ma yamsi nga kima.
na frontière Brazil avec Brazza on a beach bon tu as photo na bon tu as photo bi mambo katé bon répète autant gamanjo bon tu as photo na bi mambo katé bon que na lufu bon tu as photo na bi mambo katé yamsanga kima koki maté yams koki maté yako continue au fond à mon livre oki ma poigne yaka yo lembe cessé yaka oki ma pourquoi. En tout cas, ma photo à Yem César, la frontière Nyonso. A Fandawa, à Luka Kangwa aussi, Sango. A si Sango. Yo, Sara, ma belle épaule. Yo, Zolo Bani, Kena, Batuya Sila, la qui s'en a photo ni est un ami d'abnana ici la bakangi. De base la fanatique invisible, tu as dit bango te. Et ça, on a avis na bango. Et puis le corps n'a pas la gana qui chasse à te. Bakana poto. Baza tin interpolé que kanabango kun. Baza rana poto. So yo, osana qui chasse ça. Ma photo bon lire na malewa na maman abino. Et zali. Donc, vous prononcez qui n'a plateau na boza, ba communicateur na communicatrice ya ya famille bomba ya yebela. Vous se communiquez bon. Est-ce que m'connais ni mida to esse ton gai ton net osa j'ai besoin bisous ba communicatrice asti la ta m'koloté. Na la raison za ka to soutenir asti la na Eva nay. Ato te vidéo na ya mida. Est-ce que le côté? Est-ce que le côté mida zane invisible? Est-ce que mida vanda to yebité? Ce pas de bon jour, tu as évité, c'est bien idem. So yo to mon akayo, to yebio, to yebio, on colosse à la gombi. Yams azana na limeta. Mon dieu, bazana qui sensu. De bazan batu bazan visible, to yebibino. Gaza yuru. Donc to yebani. Donc c'est pas la peine, koutou. Oya koloba bouzo, bolbe atana sensité et atana impactité. Yonde, okosis, nan ozo agitation te, okozo agitation. Okosili sa yango, onukaki yango, osakanaki, okosili sa yango. Dati, ozaka dati petrol. Ozu so alimete opelisi. Eh, zambe nanga merci. Naba ya 2024 ba verite obima. Tango na lobaka na bino ke, balongo la kombo nanga na liste. Bondima kite. Yana ye. Quand un moment va longolier, il y en a comme une liste. Allez-y comprendre. Les loyo, dati pétrole moi na biso, gradué. Oh et belé, bazo finga, maman live, par contre niveau tida ya dati te, orpheline abatu, maza stable. Dati a une vérité. Bon quand t'es des dati qu'on répondre boye, na Vincent on a pas simboté. Mais je vais maman dit maman lui va tindi bangote et mati bango bola maman est gangi yango mutu nyoso et tant que tata moi c'est ma bakouk oh yo toi li ambo maman olive oh toi li biloko maman olive oh toi voyage la maman olive oh toi bénéficie bola maman olive et que lelo on s'est montré que osa ingrate on s'est prononcé osa ingrate on telemi on comme ko tinda batou tindika chakal on tindi batou. Ba communicateur na yo, ba communicatrice na yo, ba fi en maman olive. Biloko maman olive, e kanga bino na mungongo, e kango na mungongo, e kango na mungongo, e kanga bino na mungongo, e kanga bino na mungongo. Boko futa yango, boko futa yango. Na chipi, na chipi. En tout cas, merci tonton Omar. Tonton Omar, merci. Na moni, bo lingoza nango pour na maman olive. O telemi, o koti, o lobi keza msou zo fi na maman olive. Ah wawa. Sauf que moi je vais ôter les matés, d'attirer le bac qui a moi, maman je vais ramener mon téléphone, au cas où cas, mais au moins tout est, on a pouvoir, avec maman, ils ont respect, bon finir les camouflis, ils vont attirer mon sac qui bon dumba t'es, qui bon dumba la bino maman des cinq, maman d'attirer mon musique, maman zo sunga bino, belle va sunga bino, bakunde libino basi, bakunde libino mi bali, bakunde libino bana, babali c'est libino basi, le robot qui a fini maman wana, boza bandoki. Boza boko futa yango. Meneti mwano yo. Malu vwanga oyo. Bela oyo. Ezamba li bosote. Vie désiré na pointe noire. Vie désiré. Aya koloba, vie désiré son akosi.
C'était en 2016 ou 15 comme ça, entre 2016 et 2015. Viens désirer à Balaye, mais viens désirer à Zambou. Bango kuna bazolu ka yams. Na kingakati bazolu ka soki yams. Même tu boye biso ka zamo bali to mwasi. Bazolu ka yams. Nzoka de kote ya fere kuna bazolu ka oyo fere albarani ki kanga, su ki kangi yo. Balobi fere a tche date. Kuna pe ba golwa lokwa nga na informa bino, na informa kabino anle, na lèr pe na ton. Ba golwa kuna ko sepe la. Tangu mani ki alali pongi ya ba bebe alubia ko kipe lisusu makambo ya nani te. Balobi fere tangu a Monica ka mani ki alali pongi. Azo kipe lisusu te fere ake ko tcha date. E ndeke, ndeke azangi mani ki date pe sami. Balobi moto ba golwa bando banga manike. Manike mbanga ya kusakana te babi manike alali pongia ba bebe azo sekana ekuna. Yena shori. Na shori na manike uti poto tala mbeto ya kitoko alala kana wana kisasa na shiri. Eh, botika manike bilo buwara bongo muna ote. Manika mbeto ya kitoko nini ango te. Botika mninga za bulingo na ye. Kotoyo. Ndeke abeli liboma bakati ba papu blo bika fere so abeti na poto mama stade kuneza laki e bagolwa bake ko luka soki kikangi yo mama bagolwa ba sensibiliser ba sansu muki mama kikangi yo na kikangi yo awa bana mama to kusuka na ngoko to ko boni bagolwa bengalisa bino webinde bangalisa ki na stade Toyo kasiko toyo kaki soki ING Arena, siko Adidas Arena, na griff. Hein? Ou New Arena teme Adidas Arena. Fera ye na griff ya Adidas mbala moko. Mama, oye komi sombele. Sika mbongo wendeni? Betida te bibi. Ebo, makolo ngulu se lamba. Lipapa. Na bose lipapa. Betida te bibi. Na kia mbasad. Hey! Encore ma gola n'engalisa, tout semble de ressembler. Mathieu Moussou est à la tête à Bango, soba sobeta. Tala. Ndeke soa zobeta, et yo kanagate biso to kosata ba Mathieu Moussou. Mais soki kaka kikangi yo na bangwa bandiko beta te bagolwa bo uta wapi soki kaka kikangi frère na bangwa bandiko beta kikangi yo toko lala te est-ce que bagolwa bozalia wa mama e koko makaka bango bakanga ka internet yo mona 2-3 mois 4 mois mama biso za masona biso ko beta est très important bande wona ngai Bande ko toni to chali solo moko boye nano to pe mape ya po te bagolwa ba oya ba matière da bangwe zo ya problème ezate biso nyoso ile kana net to loro tarakaka to ye ko lopa biso biso ba pandi sango ba mama bolandi ba o ba koti siko bo baka o titre za bo e bo kende liboso bino boko tata mso koti retard likambo si ile kaki zongisa live na sima otala Makamni balobaki yo kotaka na katika tu yoko komante. Ba mama makamba kuzwa kami bali na réseaux sociaux. Eza bande orepso mingi bazo futa ba tike ba oke Kinshasa. Bo mona o bokolobe za théâtre, oui eza théâtre. Mais eza pe ba leçon. Mara msu to tchak eza leçon. Ta muto o yebite bo kutana te bande onanga eza ka pas. Babi soso ba bienvenia la soso mo ta msu bien. Alia waneka ndinga ndinga lupango. Atana kichasa etang tozanga na kichasa omona kata msusu ki ba yaya au linga mwa sheri mo bwe bino suboyebi. Soka zo yaka bwe bi yaya za na lokolama.
exemple kana pesi sope na bandale e azara na molar po ebike a bimarana ya Didier a bimarana tonton na ya tonton kuna pe de ya tonton ya tonton azara kote ya inga kuna ozoland to bimarana batu o baza pembeni boebi famille a bimarana batu famille wana o bazara na hotel wana babenga ngo boy hotel plaza ban hotel plaza sko ya wana bimarana bango tu m'as dit que tu as une histoire. Ah, tu as une tendance confondue. Lélo, yo, yo, linga mutu na kichasa. Tam suso yebino yete plasa uta. Ba wande pe ba koma mingi. E koma pe tu tendance confondue. Oko wako zwa mutu moro bo o regrete na vie. To sa la attention. Ba tu mousso to linga ka. E o lingi e kaka. Anko po lingwa distan ya rapi ki toko. Mutu tam sa bengi yo, eh, na poko skola ki deja. Bina bo ta na ma kamera. Bina bo solola. Azo ki tso mo mute baba ki pope. Chéri oza e babi pope. E bebe oza bizou. Osa lobi lala bebe. Wana yopi western ni nezo ke na pete. Ba ope ba simba akisi ba simbe li okisi. Metango ki okuta ha mobali yango. Nzo kande wayambar mo boy. To boy na bi sote. Okuta pe na mwasa yon. Nzo kande akosi yo. Maka mwasa yon zando ye bisayo. Mobali yon ande seza bongote. Bolanda bino moko. Namoni yo. Naloba. Naloba. Ça va chérie? Non mais je te salue non. Non. Là il s'est dit bon. Yo on est tendance au lana. Oui, mobile non, le bolinga la Facebook c'est moi. Non ma chérie. Si. On part chérie. Tika na nous. Mais qu'est-ce que tu vas pas? Ah. Au foutu billet ou tu poto pour la naïté. Non, on a outil pour un poto naïe pour la nom koutana moutaboué. Bon, on a dit. Mais bon, t'as un tobi mabon. Et alors, internet, t'as un filtrage, t'as un lingala maman la naï. La voiture. Voiture. C'est où ta voiture? Eh, la voiture, la naïté, la terre, elle est mimi, tu vas vivre la naïe chez votre américain vite. Merde. Maman, on l'a mis, tu vas te lingala naï. Mon Dieu. Ma chérie, s'il te plaît, arrête ça, s'il te plaît. Tu crois que ça va se. Donc, on a zim avion nanga? Parce que l'ingala. Non, je m'attendais pas à ça. Non, s'il te plaît, excuse-moi. Je suis désolé, mais pourquoi que ça le coûte? Le coûte dans l'île des Amas. Non, mais non, franchement. Moi j'ai dépensé mon argent pour toi. C'est ça. C'est n'importe quoi. Je suis venu pour te voir. Je suis venu uniquement pour te voir. C'est n'importe quoi. Mon Dieu. Je rêve quoi? Yo, la bête, mon fumeur, ça va, j'ai. My God. Ça va, j'ai. Regarde, là, fais ça pour là. S'il te plaît. Ne bouge pas. Batoumini balinga bolingo, oyo boza à distance. Bolingo, distance, ezali, oyo nangabu, o nangabu. Ezara bien, mais ezara rassurante. Nalobi, ezara bien na bandeli, mais, kocha mouté maté. Pona, makamoutoua salaka, oyebite. Ma kamwa zo ebiso na telefone oza na preuve na ngote bana mama na zoloba ata bato badinga ezaka Kinshasa te ata bato badinga ka vandia wa exemple azana na France to tchaka France bato ebi alingi mobali na Angleterre oyebi no mobali wana te ma kamwa oyebiso oyebite olingi mwasi na Angleterre mwasi excusez yo vanda ata mususu na Allemagne excusez. Oyebi mwasi wana biente olingi. Tobo ite, si 100%, 10% ou 15% simbaka. Mais la mentalité na biso, e biso za ba européen te, to za pe ba européen te. Toa mindele te, ba mindele, ba kokarango. Tala, ba mentalité mousousu e. To mi kokisa na mindele te bande onange ke seni. Yo loba mindele bazara ouya lingete mindele ba na moi certaines vérités sincérité moroboye bazaba sincérité moroboye oyo ata yebine nzambe te mais éducation azwa na bomwana yo ke no linga moi si to mobali o to lia na mbabola na makala o to lia poulet mayo to lia dendo atono to lia mapapu
tola ta blé blanc yo motoko lingande mobali to mwasi ya bongo na ki distance apesa yo assurance azala fidèle papa koko sanate mama koko sanapete to si to mona o te asambelaka combien de pasteurs bazo abusé combien de ba mama pasteur ba papa mbikudi ba papa mbikudi bazo abusé na bato bango kutu nde bato bakoma ko banga ko leka même ba sorcier parce que mingi pe baza bato ndani ya ba pasteur mingi ba sorcière ba sorcier soki okokite oleto tondite ko zlinga bolingwa musika te ezaka kitoko hein ko mona na na video oko yoka posa mukolo muso longola bilambo la kiseka mutakala mais soka zwi mutakala na yo esini moi si to mobali ezaka kitoko zo sola na ye soka tindelo mupepa mabe yeba ke na monde des ténèbres bazala rapé na ba téléphone bango kutu ba téléphone lo to kombenga la ba GSM o bango ba banda ona ki ndoki kala ako tindelo bor ya mabe o langwe vina omo pimba okomi okabela e sans frein okomo pesa e sans senga yo yo mo okomi kana sentiment bobo okotaka opesa ka embongo na yo ozo monela pasi na hiver apo lo balobi akosaki yo bande ona biso mo si basali théâtre mais e sale maka olingi mo si mobali moko en ligne oyo kosutuka olingi mwasi moko en ligne oyo kosutuka surtout mikolo ekoma nango filtre ekoma kitoko a mascara basi na mibali bakoma kotia makeup hein koloba te kaka mibali mutu ba basi mbatiaka eh mibali bakolo makeup mutu nyonso akoma so alingi abima sur les réseaux sociaux atie makeup omona ba mibali koba kotia ba rouge lèvres po mbebo ebima rose akolia mbebo atie ba dentifrice etumba ye mbebo choko pe bakoma kutya ndeko keba yo mtozo sa ba relation à distance tango bango ba biba tchaka ba date tozo tchia date tango bango ba kiko tchia ba liba ya ba fere eh moparo bitika na kumisa na ngai équipe nationale Leopard biso mikolo yo rochero o babela bango rochero na bilia belle mikolo bapemi me papa rochero aboko mpeba papa alobi ye azobeta football kaka ye kaka na football ata bolobi ye fo azalaka na sixe moto na sixe mopao bala mama baninga batie date na bango o pe ya jaeli show ekomi nde motema mabe baninga ba tie date jaeli show oyo baninga ba zongi ba grâce te mo ba zongi mokimbo ezongi eh na Alexi wechi to ba ka okima zongi ye azo bakisa ka makambo boyoka jaeli show motema mabe na date baninga eh aoluka ka rando plus de 40 plus de 12500 plus de 15000 boko kango mukoni bwana bana bwana niveau ya 9000 place Adidas Arena 9000. Vous avez banna. On est sur ma salo, ma gaze, ma wete, ma bête, ma sara, ma plaie, ma pétia fali. Na kanda ko kanisa ba gaze, ma wete, a kanisi ba biso, ba gel show, a kanisi ka ba pétine, na kanda, je lui Adidas Arena, yemo ka vane la ikolo. Atane biso, plein 9000. Il suffit là, le mec, le warrior, toko fete avec mes enfants. Na dida sa reina. Moi-même, je serai là. Asi mita mikrote. Toye mbeleka. Vanda na ekiti na yo. Vanda na nkembo na yo. Ako ye mbate. Mafandi ka wala to tondi pli de nef. Mi adida su wana. Fali ako beta ngote. Fali fa vanda. Ana biso mo toye mbele ye. Place eza. Place ya fete. Eza adida sa reina. Place ya fete. Place ya fete. Fali beta na 2020. D'accord, Arena. Plus de 20 000 places. Voilà, Toto là, yango. Sold out. Et on a coupé ma combattant, Ezo Yinda, ex-Bercy. Ezo Yinda, ma kam... Mais voilà, Tondi ça, yango. A ça, là, plus de 20 300 personnes. Fallait ça, plus de 20 300 personnes. Parce qu'à l'époque, à Bercy, place, on est à 17 000 places.
Mais il fallait au bétango. Et comme il y a plus de 20 000 places, il fallait ça plus de 20 300 personnes. À bétango, à l'époque, il y a quoi arena. Là, nous avons un comité. Vous acceptez que nous avons une bilocéphalie. Alors, vous avez ma finger. Vous avez ma finger. Pour ce que vous avez ma finger, moi, ça fait un dako. À sa 40e femme. Vous avez dit que Junior Aza Wenge lelo fala sali challenge biso tuna ba 100 karat ozaka video Junior Piana biso do valide teti eh Junior Piana bravo foza la teti bongo muta sagali no nyata ye wana la papa zwa mama zwa obanga nani wana tina producte soko lamkina tongo buki mbongo kyo mo mi gembe lyo mo misali production. On a l'arme kasi, ok la bango ba yuma. Bato ba nimba, ok la bango. Fallait pesi ma kamba wa maman to lati Junior Piana to adopté. Eh, to mon amour ba sankar ba sele ba vidéo biso to zara Junior Piana. Junior Piana, et subino. Bo finga papa bango, bo to finga, mouze ki ndinga to finga finga. Et subino, na ne suite. Bo bana mike côté musique bo tiko finga. Poso bo finga ngamo ko musali ma finga la fanja na ozongi so ko soa. Yo kasinga no fana kitchen na répondre mouze ki ndingo. To na répondre maka ouste, parce que to yo kabino sono ba ke faire mtatinda bino tout a papa. Si gambo ngwende ni. E bo makolo ngulu se lamba. Li papa. Na bo se li papa. Petit date mimi. Na ki ambassade, na ki ambassade. Eh. Na nyoko ma pipo. Bana na kota nda ku petit kula date. Parti moulanga chaque jour bo tia date, bo tia date. Faire à tel et quatre options, yo les quatre. Non, la passe pas, t'es là, qu'est-ce que tu vas faire? C'est un bon bon, ça. N'a qu'un bon. Oh bon, Geneli. Défaut, mon patron va causer les cambaya qui ont répondre été. Mais, batou ba quand ça le cas répondre été, c'est qu'à cause ça. C'est le macambalo barasourie, ça y a solo. N'a qu'à ma goutte, oh, yo, grâce te ma salé linga, oh, jo, oh, pour na soma qui est. N'a ébissé grâce. Dans yon lingo pesa batou raison, oh, baloba qui va causer la comme macambutu al bosso, ba mona ki on a kofi, oh, tout ça, vidéo n'a pas kali, n'intérêt ni linda lobi dans la vérité. Allô, Maglon. Maglo ngoleka na chiono na privé ngoleka expliquer li kambango moto ezo pela mo ete Maglo. Allô Maglo. Non, vraiment. Na lekisi yo. Allô Sarah oyo kanga. Très bien Gloyo Langi. Mbote mama wale. Mbote mama na pesa to bala nda biso mbote batinyo so balinganga ona ba ofinga na pesa mino mbote bonane faire nga bonane ba auto mo to to benga na kite to so la kite bonane mino pa le 31 le 31 janvier ça va makambo na ngo bana boyo kota makambo mais cette fois-ci to tika lokuta to tika lokuta bakali so ko banga ka nzambe makambo na zo lo ba yako contredire nga Maman, le banon Sarah n'a pas eu bureau na biso na preuve, n'a pas eu fire basket partenaire manga, n'a pas eu popol témoin, n'a pas eu garçon ou la fungole qui grâce à porte na bureau wana. Eh, tout le monde a eu la vidéo. Voilà, ça va l'ox, voisin, moi, moi, ça n'est pas là-bas, ah ouais, mais à Travaka, na bureau à ba jazz. Ok. Ça remonte, mon bureau wana, et kangami na bureau na biso. Ok. Mais colonne en biso. Soro leki bureau na biso ndo na bureau na liko na ngo bureau ya migue. OK. Bureau wana ezali bureau ya ba jazz ba sala ka jazz.
ba Michel, ba Matope, ba Nelka, ba Pamela et ça wana. Biso tozanga bâtiment moko biso nyoso. OK. Ma on a aussi que na côté la montre dans ba makambo so parce que congolais ana le kutamo ya mabe. Ouais ouais. Grâce à ayaki biro na biso na ya popol. Ya popol to tafara na plateau moko. OK. Biso na ba popol to za plateau moko. Popol aza présent sur la journaliste ya Poto. Asala na plateau na biso. OK. Plateau au Fali à 5 émissions, ça plateau on a la salaka. OK. Puisqu'on a la salaka. OK. Mais il y a une grâce, voilà. Ma faille à témoin, maintenant sur le bureau, on a mis son témoin. Papa, là, qui appelle ça Michel. Mbote, Michel a dali chaîne Oyo. Et ça, on colo plateau Oyo, ba jazz, ba salaka. OK. Ba jazz, ba salaka. A qui qu'on a la grâce? Ma bibi na biro na biso, ba ke na gracia. Tango ba koti na biro na bi, ba biro ba, ba jazz, ba koti bakali. Tu vas comprendre? Non, l'ando bien. Ba koti bakali. Gracia, ba lingi ba bima, abima li. Banda bakala wa niko sinape, gracia boi ba sinape. Ok. Bakala wa niko sinape, gracia sa lukwa kima, ao seka. Donc on dit garçon wana aya fongoli grâce à porte grâce à son na biro na biso. Bah et si bakali bakali ko publie vidéo tete bo ba problème bakala lobi de tete na otin de lango jazz. Eh ba ni ko publie ngo te muta zo boya na ye pourquoi lingo sala ngo bongo soki na zo kosa. Bakala a demandé ngai ya popola demandé nga faya basata demandé nga garçon wana za mona ba koto bo tuna yeso na ko sa muta fongoli porte za garçon na za réalisateur cameraman ya bureau ya ba jazz o ba salaka. OK. Eza o eza wa pitaza na biro na biso na scène de na porte de Paris grâce à Kina ya Popol. Bakala moni grâce ya a tomboli téléphone abandi ko sinape grâce à Kima na ye. Grâce à moi meninga. Ba peki si pe bakali ba si bakali ko pibi ya ngote bakali ya bouyi so na ko sa bakala ba na ko sa ba tutu bazaba temo na cho ba na cho temo na che ke fire basket na ni partenaire na nga temo na cho ba temo ba daki wana na mwana wana o afungula ki port aza réalisateur cameraman ya jazz mwana wana aza réalisateur cameraman ya jazz la kenya ko pesa Michel Mbote mkolo plateau ba jazz est ce que ba jazz ba luwara plateau ba Nelka ba Pamela ba tutu ba luwara plateau kuna kwa biso tu ba biro na chose esika moko tu za biso so abatiman moko ya ba juif to luwara so ba biro esika plateau esika moko biso na se Miguel Kolo ba jazz pembeni ba to pembeni biso to za peto za to kangami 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 ba biro lo pangu moko me ba chambre. Ah. Ma chambre est différente, je peux dire. Et ça, le coup, ça va être quelque part. C'est faux. Ton maman Rambo, c'est solo, nani, nani, Sarah, la maison. Quand tu as dit, comment on le va, on va faire un film, on va faire un film, on va faire une vérité parce que nous avons dit que grâce à Jean, il y a un peu de temps, grâce à Ozon, on a dit ça dans quelques jours. Michel Mbote Bakala, on a dit que c'est un peu. Ah, tout le barre vérité, mon manteau l'ingate, tout le roi bolingara montouté, à ta salle comme le camouzé à l'oukouta, comme ça, bon manipulé, mon tout, bon mamoutou, non pas jusque là, bacalé, des manchots que maman soisait à l'oukouta, pourquoi jusqu'à ces niveaux? Pourquoi? C'est ça quelque part, t'es en abiron, bateau baye ni moi, nawana, zo fauta moi, nacha, bateau baye ni, parce que moi, nawana, salarawana, bateau baye abiron, abiso, parce que moi, nawana, salar, nabiro, ba jazz, asa réalisateur, caméraman, jazz, et baba topé, et ba nel, kabatunion, so, wana, moi, nawana, mobile, asane, bana, bakoto. Merci beaucoup, Sarah. Merci, Mago. Oh l'andé la bébé, merci, soukawana. Koloba, mingi, toi, bima, mon pépé, maman. Bon, yoki! Si on a bateau, on a besoin de Kosarabino. Grâce à moi, on a zémi à 3 mois. Jazz a mon grâce à moi. Pourquoi Jazz a salé mission de grâce à Nazemi? Jazz a ébi que grâce à Bimana Popol. On a dit journaliste, Nyonso. Basolo laka. Nyonso basolo laka. Le baba, oh, bah, on a un problème, on a un problème, on a un mais journaliste, on a un passe, basolo laka. Présent, on a un moko, et c'est un cas, tu vas y aller, on a basolo laka. Siko ye bisanga. Batu ba oyo ko sabino na internet grâce te mwana zemi me jazz a moni grâce bango tu bazaki wana ba moni grâce te mwana zemi te bango nyoso pe bazawa na ba bi ke grâce a mwasa popol avant da na popol mais o mona na media wa bolingi grâce bala te
Bolinga tika la kaka nde bande loso ba jeli show ba koba le logo finga parce que soki libala wani simba ka yena comédie wana bange ba vanda. Grâce à Zubo Moutou, tout le monde n'a pas habillé, bon talé la yennan. Le lomi bala gintasa balinga, bakoma la mou balinga rako lata, balinga mambou bele, nazakoune mission mou ya kafu sobo partage na o tchango, ba mama ba ou le la makas, tala mi bali nyo sonye bakoma la gintasa, to bakoma na poto, tala ka mi bali ya RDC balike la mungu wa to Kongole, Kongo a Brazzaville, to a Bangole, bata mangala. Bota la bajar bazalaka. Bali yiko lata, bali yiko bakuplete, bali yiko bebisa mbongo na mambu zangati na bolanda. Bonjour monsieur. Bonjour. Comment vous vous appelez? Moi je réponds au nom de Célestin Bokila Lokondo. Nous avons Kalababo raté Santa Maria. Et comment vous avez trouvé le match Congo-RDC contre l'Egypte? Bon, tout d'abord, moi je suis habillé en Stevie Luciano. Stevie Luciano, hein? Il y a des Gucci, Versace, Banine. Je travaille au chantier à côté, mais même au chantier, je suis habillé quoi. Bien sapé, il y a un saranate, un bétolo, il y a mon ébi, il va dire que non, il y a moana. Donc, c'était quoi la question? Je disais comment vous avez trouvé le match Congo-RDC contre l'Egypte. Désolé, ça c'est potion magique, c'est mon air de pause. Donc, en parlant des matchs RDC-Egypte, tout d'abord, les Égyptiens avec leur pharaon, là, t'as vu pharaon? Pharaon, il portait l'Egypte. L'Egypte là. Quand nous, on a marqué les billes, on a gagné. Il s'est fait pipi dessus. Il a fait pipi dessus. Mais je tenais à remercier l'équipe des Léopards. Non. Mystique. Ils ont bien joué, Pena. Tu sentis Pena que non? Donc, balé directement à poteau. Et côté Pena, donc, on a n'est qu'on y a le virage, Pena que non. Il y a un yimaïmaté, quoi. Désolé, j'ai pas compris. Est-ce que vous pouvez répéter en français, s'il vous plaît? Bon, désolé, j'étais en train de dire que non. Mpassi, le gardien, il a marqué un but monumental. Le but, il est monumental. Je pense que pour marquer un but comme ça, je pense que lui aussi, il a pris la potion magique. Ouais, c'est important. Chancel Mbemba, capitaine de l'équipe. Non. En tout cas, c'est une équipe qui sent que non. Quand je réfléchis, je regarde bien l'équipe là. Comment ils sont formés. Fatih doit rester au pouvoir. Tu connais Fatih? Tu connais pas Fatih? C'est le président de RD Congo. Donc, on a un bétolo, on a un mystique. Je suis debout, hein? Je suis debout, potion magique. Je dois retourner au chantier, la pause elle est terminée. Bana bandal, non, tu as vu, non, bah, salam et belé. J'ai pas compris, est-ce que vous pouvez parler français, s'il vous plaît? J'étais en train de salier tous les gens de bandal. Toi, tu connais bandal? Tu connais pas bandal, hein? Pas grave. Bon, à suivre. Ndeko na biso mibali, vwata kon vwata eza na tina te. Balata bilamba bakufa batika, meta mso tiki mwa lopango, boye bana no batika na lopango, papa psa tike na biso lopango. Ba bezwa basi ebele ebele lelo sima liwana bango, atiki lopango mibale to misatu, bana bakomo teka teka ngwa ndesorde, bana bakomo bundana na sima. Bozwa ka vio serye. Ba mama bolandi bandeli tisuka ba oba koti siko ba zonga sima na zana matière moko ya kafu na koya nzamba pambola bino avu le clavier a bizu